Papi Gene tolobe la vie. Papi Gene. Papi Gene tolobe la vie. Yo suis sauté pas. Nazalaka moninga na yote. Ngai se beniko popo lipo kuluti ya baleki. Nazalaka moninga na yote. Pena kotika la kozala moninga na yote. Papi Gene tolobe la vie. Mister Siatoul. Nazalaka moninga na yote. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que naza moninga na yo? Toto za baninga na bango. Tozalaka baninga te. Zaza totikala kozala baninga. Papi Gene tolobe la vie. Ambro Jenny, Papi Gene, nazala moninga na yote. Papi Gene. Nazala moninga na yote. Papi Gene. C'est impérateur de Modogo Jaffa qui fait les Finchman. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que nazala moninga na yote? Est-ce que nazala moninga na yote? Papi Gene tolobe la vie. Nazalaka moninga na yote. Je suis pas ton ami. Papi Gene tolobe la vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que ngana moninga no? Nga master no. Nga mata no. Papi Gene tolobe la vie nde. Nazalaka moninga na yote. 4 fois prêtre Washington grand pays. Papi Gene tolobe la vie. Papi Gene tolobe la vie. Solas Kantous Papi Gene Omoniango, José de Londres Sida Bilele, Nazalaka moninga na yote, Papi Gene. Moi je suis pas ton ami, hein. Voilà, moninga no te dit. Bayuma, wana 1 euro na poche, obeta masola 1000 euros. Que badi. Nazalaka moninga na yote. Papi Gene yo ebite, azalaka moninga na bisote. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Chers amis, Topé Sibinombo, t'es partout, beaucoup disposé de temps. Il y a Colondabiso encore, na tolobe la vie officielle. Vraiment un grand merci. Nabino Nyoso, Bozalakawana. Merci encore, Nabandeko Bazo, partager l'émission, partager l'émission Nabiso, et puis beau s'abonner encore. Et belé à tolobe la vie parce que à très bientôt. Dans 2 semaines, je vais frapper. Donc, à très bientôt. En tout cas, bon, le bagano est bon, l'émission est bien. L'émission est bien. It's coming soon. Voilà. Merci à la grande équipe. Washington, merci. Jérémy Mona Canada, merci. Didier, merci. Et merci à Emile Bamba de Zurich. Pourquoi ne pas Topé Sassou, merci et Belé et pas il y a Platini Chipamba. Ah, Papi le roi car c'est limité, merci Nayo. Lelo, Nazan a plaisir et Belé, Royamba pour na Bino, pour na Bandeko Bozo Ndabiso. Moko, il y a Banana Nzambe. Voilà. Frère Jeff, la question Bote Belé. Frère Jeff, il faut la question Bote Belé. Il y a Mikolo, yo, Mouton a Yambi Mikolo, yo. Franchement, on n'a pas parlé de Boyokaye. On n'a pas parlé tout, Bazo Yokaye. Même Ngamoko, Nanda Kunanga, batu baza fan ya Banzembo wana, ya Nzembo wana ozo sa succès Mikolo. Tunanga Nzembo nini. Avana Roloba. Merci na IP Diego Kao, Bo Vanda Penda, Bo Benda, la télévision, Bo Yoka. Il s'agit bien de notre frère Blaise Binda. Yona Yambi. Bonjour mon frère. Bonjour, Papi Gene. Tout le monde a sepeli. Oh, yes, you go. Alianga no lisusu. Asomo. Balianga no baba tuté balianga. Asomo. Atuka boni ndeko ngai. Ah, kimia zambazo batela nezo monaka. Na sepeli komona vraiment. Na pena sepeli, na luka komona yo. Ouais. Na tala kopeka luka bandeko bautala biso. Amen. Lelo penza na pembeni na yo déjà honneur. Ah ouais, ngape lelo na za pembeni ya muto sa 6 bandaka bat. Amen, zambazo lokumu. Vraiment na linga ito meka ko solana lelo o meka na ko betela biso qui est Blaise Binda. Blaise Binda za d'abord moi na commune nini Blaise Binda uta wapi voilà malé petit roya place toza lelo. OK, Blaise Binda tout d'abord aza mwana
commune ya Matete na botami na Kinshasa mais na koli na Mwanda na ba Congo na bandi pe ba classe na kuna na ko silisa lango na Kinshasa et naza 5e na famille voilà donc et puis on a encore pour l'instant wana donc voilà quoi. OK, parce que Mikalo Robetela biso musique musique au banda musique ne yo banda musique on manzambe to banda musique on bon musique to banda n'émission sur n'émission sur de banda là pour na bio programme oyebi je crois que plein fanatique na ola oh merci na ola naga banze mona papa JF ifonge na PCP mbote biskaza quelle grâce ba clip kitoko banzembo bien franchement n'a pas mola maki kota en tout cas merci donc n'a pas mola bino et au découvrir pe talent mususu nga na bika na landa oka na tolo bela vie donc on zo kaneza pe muhimbi munene bo et ça un plaisir donc en fait ngai musique na banyango bon ndeko tolo bakaka bo mwana oui so bi bo mwana ko betate mais fanatique à musique OK donc so na bisio kolinga musique comme amoureux à musique je crois ça y na ba âge ba 7 ans OK na ipena mwana mukie OK sikolo ko ebendanga na musique ezaki nzembo ezaki kutu ko yemba te na ibaka à l'époque tango pour papa na biso azaki moto ba voyage mingi a se retrouvaka nazaka pena jeune jeune enfant quoi na ki mwana mukie penza asa komaki kovanda na boma biso ngena na Kinshasa après to koma na Mwanda ba vacances comme azako sala kuna biso kende pa nae je me rappelle place na côte comment penza amoureux à musique je crois que mali boson a expliqué ngo ezalaki azaka na tourner disque à l'époque parce que surtout que vacances azalaka tala na ba disque belé amona avant que musala achi banzembe zo beta azaki penza amoureux à musique internationale banzembo banana Mouskouri à l'époque tout ça banzembo mindele na banzembo na biso pe kaka bataki mais ce que achi banzembo zo beta nazo mais voilà qui na mwana muke ba 4 ans 5 ans na assure na pe na mwana na kuta bandi classe te na mais ndenge ni bato basala ka banzembo c'était ça en fait na mutuna mituna basala banzembo ndenge ni ezoko lekela ngai mais ezaki ko mystère ponanga na ukana yeba basala banzembo ndenge ni après ko poussa na ngai nzembo liboso o captiva ngai ezaka nzembo Pongolov nzembo Pongolov je crois ezalaka na biso ko yebango Mati bilo moi bon nzembo Mati tout ça oh ngala leli mama bilo moi bon siko maloba nzembo za ko yemba na ka mwana mukie mais ils ont pensé à moi mais je crois na habité pour na bi que veut tout m'appelle comment banzer pour na Pongolov na si yemta komango pour na landa ba texte ba tout écriture nzembo za ko mabiki na zoki na motema basi bilo moi bon siko ils ont pensé tellement mawa ils sont mélancolique dozaki kaka soki nzembo zo beta fona lukana na yokango na pusana on a premier nzembo après deuxième nzembo captiva kanga ezaki bongo bouger et so iba bongo bouger très bien nzembo ya Teddy Sukano ya Zaiko nzembo wana e captiver nga susu nazoka nzembo nazoka maloba nzembo na nzembo ngasiko après na koma amoureux ya maloba siko ya banzembo siko ngasiko nzembo siko na kika nzembo za maloba moko makasi fona lukana yeba na combien ngo tout ça fona tala ba disque wana tout ça compositeur nani en tout cas franchement musique ngapa na nga et yaka penza pona nanu nzembo oyemba kuta ko kipango te ngaka nzembo kasolo ki nzembo ko ezo toucher tout ça fona lukana la ndelango donc musique e bandi wana kokola na ngai malembe na komi na je crois à l'âge de 14 ans, je toujours à Mwanda. Précisément parce que maman a commencé à vendre, comme papa a été à côté, on a commencé à vendre à Mwanda, mais dans le village, dans le Sianfoum. Ok. Bon, quand on a bien au Sianfoum, on a si bateau qui n'a pas Mwanda, mais ça village, mais quoi village ti? Pour miner les bases qu'on a trouvé en vista. Miner les bases qu'on a juste permis dans l'océan. Nasi ba na Sianfoum bazo mon anga na piscine nombo te baza belé, so voyager ba comment moka touristique. Moka touristique. En tout cas, miner les batonga ngo penza. Kureza ki ma epeza ki tout ça. Et ça dit que kuna na banda classe na ngai liboso première primaire. Na kotanga na ngai je qu'on a commis na ba 6e primaire boende na ko créer groupe na ngai déjà. Yandoule. Bao bazotala ba hebi. Basala orchestre na personne comme Viva Star à l'époque.
déjà on a déjà comme célèbre na mboka tout bayeba déjà garçon moko yemba on ba mboka mais gasiko déjà yemba déjà na yemba pour na ko yemba trop donc ti ça dit que na sangisa moi ba ndikoka ba ninga pe zo ninga ba ko yemba pe tout ça na yeba ko na mina moko ko muzi azaka toujours kuna ko muzi azati le lokuna na mboka na donc yazaka siko yesiko azako ipatenga pa yazaka dia ko ma champ. À l'époque, on a commencé à me moi bana mikeka. Mais ils ont peut-être nzembo pensa ko oh, ce que on n'a pas répété sous banzembo on pas battu. Azoya nango mais azaki ko ki soka emi nzembo na groupe wana mais soka pe nzembo et ce qui ne pena maloba très bien. Après et au sala que je crois on a âge à 16 ans 17 ans na raison parce que définitivement ce qu'on a kin. Mais après, na baboma to créer de groupe monté na pesa on peut comment vivre star ezaka batu mais nga na komi kuna et on commence quoi parce que na comment nzembo moko na si bande ko ba série na ba ba kango nzembo wana donc bazako bandela ngo donc ce qui OK c'est ça m'a dit pour nzembo wana donc nga na komi ba meminga pa mina ngo jani nzengo na si pa Hollanda azaki mona baboma à l'époque Amina nga na commencé mon pona histoire wana na matete donc na commencé pona Amina nga moko azalaka makamuka bolingo kaka bona copine et tout ça et ça dit que à partir wana na commencé mboka ka boye pona ye baninga bayoka ngo bakamo oh yo moko komi nzembo nga na komi nzembo et habiter nzembo za makasi trop ba meminga na orchestre mo na baboma wana orchestre na kuta pe boye ba bisinga bakina so na sala test la batubele siko ba OK ça tango à l'époque batubele ba musicien so utaka na art party no groupe mo bozaka na de bonhomme alimpela za ko yemba wana siko alimpela boto kinesika na wenge bango siko bango bayaka wana ba osata ba test so ba bete ba guitare bo sanu ba kombo na bango bazaka pe mo konika boya seri wana enga na ina yemba nzembo abisika ba masa biga fo yemba ka shawana guitariste bazu guitare no beta. Bon, on a déjà collé mon qui est na ba reposer des voix na mais na robeta na groupe te premier groupe na penza qui no beta bona kishasa ezaki wana ba vantala to so combien de personnes ça test bon ngana bisi na pesi bango skora marche na munoko kaka ngi guitare ni ano beta mutongo pa na guitare na no parce qu'on nzembo na batutu ba mana calme bazoka nzembo et silika boba guitare ça beta pour ça ni comme on a bon bref peut-être quoi azobeta guitare ebisinga ozo promettre ebisinga benzo promettre nazongi siko nzoka ndenze mwane kotaki siko babenga nani ba kolo ba groupe wana président voilà staff na bango ba sepela nango ko sepela nango wana nde ali bako bengi sanga lobi yaka na répétition na bo répétition bika bana matete mama na bagarre bitumbe groupe pasani OK c'est pas ça dit oh OK c'est pas ça qu'on vient mon arija net so azala na eba souté so azala na matete abendanga ina vient mo shi comme singa kufa na mususu wili evoloko bar mo azala na matete boye akoma pasteur ba bisenga musana nzambe abendanga sikoyo ba bisinga te mondinga za boye batutu bakei mais yo to récupérer yo comme ça tout banda mouvement mais ce que chant wana to besoin chant wana oh chant yemba kilo oh na yemba kilo biwana oh moni ba checker ngo kati papa wi nzembo na siko ba bengisa ka guitariste mo na yemba ka nzembo ba vient ba tombe amoureux nzembo ba yo kaka nzembo ba bandelaka ba yo kaka nzembo ba bandelaka ti esali ke ba rombengisa ba yo zanga siko de amis moko boye ba musicien comme on ba chanteur penza ponga za ko yemba penza ko yemba ko bricoler mais nzembo ndezaki bien ba chanteur na ba yebo ba uti siko na groupe na ka art party no wana moko comme les Gilles Fimbera siko na Angola to sola nae mususu Aimé Bondo tout ça ya zaki loka orchestre ya beta loka orchestre makamuko orchestre ba siko loka orchestre o mususu azalaki lokola Papa Wemba emba pe ba ten ka loka pa na bi Gilles Fimbera wana na bi ka otala émission na PC Mbote Gilles sali que ba ya wana na ba bazo yimba siko loka orchestre na Papa Wemba ba récupérer ko nzembo nzembo comment kia bangoti ngana imba ngazo ka vocal moko muke ba yimba nzembo mobimba batie joso bombo ka ba sa radio so na so biso te bazo nzembo mwana kolela na biso nzembo ko za succès na secteur wana donc OK c'est ça la maka pour nzembo mwana OK bonjour ba tout ça
bakomoya staff comme kola ngasi koyo na parler comme problème et comme problème na ndako donc nazo batene expliquer na musicien pour faire la répétition et puis au moment soki na yé répétition ah ozo ba gaz pesa batu bazo yambo batu donc ba vie musu bazo peso ba former tout ça na mona ah balinga nga toka pona nzembo wana et puis ça li que ils ont aussi raté tina okima orchestre na kima orchestre ou mena pété orchestre panzani après na vanda na ngai parce que la ndako zaki so na bimi na butu na ibaka une fois deux fois bona kenda concert so na zongi na ndako grand frère na pa na vanda na grand frère na ngai ils ont zaka ba problème olé na ndako te wuti tout ça ils ont kokangote une fois deux fois na comme okima bango na mokima bango na kimi pe na bunga ki penza après na comment ça il kanise comment isiko que comment ça comment banze monanga bien nazo benga sikoyo baninga nanga ba guitariste ba musicien na ko ba bijou de Paul Ganat so ebié aza soliste bazo beta pa waze quoi baza belé ba na matete ba ebinga bazo tala émission ba ebi ba bijou to travail na bango ba yem to beta na ba musique na à l'époque na au déchiffrer nga ba nzembo po bango pa na bango ndire bango to bazo beta ba guitare na ba basi ouais ba guitariste dans la famille Agi ma yé la musique et puis bagi moi moi staff mon sous Stallone yo na mona tika na musique a obeta basse na ça moi équipe dans moko ba ka na ndako soki na kominzembo to enregistrer après ba tika nga ba cassette tanga ba audio siko to ka ba master kaka tout ça voilà il va apprécier na comme banzembo c'était comme ça début dans la musique et puis après ko ça là que na obeta premier concert na ngai na groupe wana kaka vient na mo utaka Paris akufa na EP eraye azobeta Marie Paul wana siko el Paris wana siko ba grand frère na pa utajan lisi ko na pisi mbote sur la émission azota dia poto na comment idée ayeba na idée na matete siko ba musicien bazala pa na ye Jean lisi ko na pisi mbote vele mo voilà donc ba musicien bazala pa ne bandit ba tutu kalu junior so bazala na ndako ba Emile ya zo kota la wenge tout ça bango tu wana à côté wenge sika zo ko ya wana tout ça on était tout ça bon ponga na kunda ri baba na mona ba bivarai bivarai voilà ça otala émission oyo pour baba na biso la kangonya za ko répéter wana pa ba José Zita babima mais nga siko na tikala obeta kuna te à l'époque bon voilà donc na betani na ba moment kuna za ika juste ba mi quoi ba to quartier tout ça et au ça là que né na comme na ko répéter la bateau ko répéter na batuti na obeta na une habitude silwana el Paris fa beta musique na café GA ndesiko ba ko solliciter nga pa viona comme obeta na ko ba cassette azoka pe banzemo na kana donc na lingi sur moyen zali obeta pe na nini obeta pe na Marie Paul na les rideaux na sangisa pe ba musicien ka obeta na musique ne premier concert na beta bon là où mais la pété na voyager voilà. C'est comme on doit travailler mingi na kokoma to na koyemba. Bon koyemba en fait ngai ti lelo. Na zo c'est vérité. Ti lelo na fanatique a koyemba te. Donc en tout cas franchement naza rare ya ba artiste musicien to ko lo baga ne to bengaka oyo ba nazalti ko za jamais fan ya ba chanteur. On est beaucoup là, il danser. On a biloko peut-être fan gars écriture. Ça dit faut yoka. Papa we mbayembi. Mais na koluka ayebi nzembo nini. Donc nzembo ngo eza ndenge nini. Donc na tika oza jamais ba fanatique na bango. Zomona. Siko akamba ko ebiso ke non en tout cas ba nzembo komagera bien. Depuis au mois na koloba premier nzembo déjà na komaka na ba âge ba 14 ans. Nzembo wana pona koninga suku to ko pesa ko yima banzembo la galate tu vois dans la quoi comment na moi dégoût nango mais bandeko baza bazoye baba minanga wana suku na bana mwanda à l'époque on dit na comment on met la noix mais ba grand frère ba yeba obeta moi liquide ouais là on met la noix na cigarette je crois pas cigarette na bananga après midi amba de na on met là likeke si ko wana to bende na mona nga na noix na ça diko premier nzembo nanga wana so milinge côté batima yeli ouais qui est là et tu me montres ça ouais quand la bande me représente mboka wana
après nde na comment sikoyo baninga bazoka nzembo bazondima te mais biso tokomi nzembo premier nzembo nanga na mwanda sikoyo ya cité nakokoma su nzembo mosusu basalaka orchestre moi je crois kandonga muzika à l'époque bamemanga mpe na groupe nga comme nake faux chanteur nalingaka musique mais côté koyeba azalaki mobulu donc ezalaki kaka foda kenga mi côté banzembo et osala ke bazwanga te mais ami nanga mo azalaka na sikoyo mta memanga ye mpe kazalaki likambo ya nzembo nzembo wana koyeba aza kopesema mpo azalaki nali makasi manzembo mélancolique pourquoi parce que nazalaki eza nango bahistoire tobeta nazalaki fanatique plus ya batexte ya Velutumba parce que Velutumba banzembo ezalaki banzembo ya mawa ezalaki trop biloko moko badéception tout ça alors nga mpe na banzembo nanga ezalaki plus badéception neti baboyi yo neti c'était ça en fait neti oza rejeté neti motu azoyimbela bakambo mbongo me na ndenge moko neti ya motu moko pauvre azanga donc c'était ça en fait batexte nanga parce que batexte nanga yango ezako captiver plus bato en fait soki nakomi nzembo à l'époque ezako ozala toujours banzembo moko ya bongo mais Bonjour pétant ya koteka comme parolier mutu mo est-ce qu'à l'époque tu m'as ezala na ebité so ezala en tout cas franchement déjà à l'époque ce que tu bien les longs n'a découvrir être colis tout le monde comprendre que banzembo belé ba vie musu ba yimba zaka na bango te pour l'époque tu vois bata c'est quoi donc quand c'est mon mozo ko sepela ngo o tenzembo na muta comment kofi mais muta yimba ko mususu bozi c'est que ça mais à l'époque tu vois ba biloko wana te qui parolier penza africain surtout congolais ayi bina ngaka la terre et ça raison donc ngai peut-être ceux qui à l'époque ils ont régné même sous na l'élan bala rebelle l'élan bala déjà ils allaient que loko nanga te na mutu na penser en fait plaisir nanga zali kaka na komanzembo ceux qui peut mutu ko sepelanga yo que puis ça cause la mingi te pona na beta na ba groupe en tout cas groupe ils intéressant ngati voilà quoi tu voulais muke okobongola motema ndenge nini otiki makambo ya miziki ya mokili obongola motema ndenge nini to bandeko bakoyamba yesu ndenge nini sikoyo kobongola motema ezalaki eloni esalaki événement ekomelaki yo nalobanga mwa mokelo ya émission oyo eza tolobela vie voilà kobongola motema ekutananga na Russie na Moscou na Moscovitch voilà nga nabeti mwa banzele mwa mingi mbozalaki mpe souhaité Nzambe alingaki ezala bongo nakumisaka ye nako se retrouver na mboka wana peut-être tozaba temps na biso expliquer moi ba détail mais pour l'instant tokena mwa musique à partir ya kuna nde osala que ba circonstance moko ekomaka déjà kokoma na Moscou ezalaki mystérieux na partie ya aéroport bakangaka ngai tout ça nabima nga moko wana obeta mo bala nsima parce que ezala mwa molai nabima nga moko nabimi naye se retrouver sikoyo qui na grand frère nanga muso azala kuna Jean-Marie na pesi mbote Jimé ayambanga kuna yazali de osalela nzambe mengai viaka inge bashimbo tout ça nezala kaka bavia ba master kaka mubulu tout ça na côté ba niveau qui ya ko sangana bato bateka pe balo pipi tout ça allez ambiscade mo ekomaka ba côté la biso pa ya ba gang ka bato tekela ba noana côté la biso ba mindele ba russe a menacé biso presque toute l'année parce qu'on a biso en otage nesiko ba place wana bulanzambe parce que on a mundu ki bobi ki bato bazo blaguer te nika ke kufia na minute on a blaguer na minute nga na parce que tout le monde ba ninga de ba boma bango biso ba bongo na obeta kaka beti frappe et puis na cop wana aussi la wala mutatu na be mutatu mutai ba so kufi kuna kutu ba bongo so wana tika batiti ba banyama nabi moningi za bona daye prière siko bandi na kati nanga na ndo sa siko veut sinzambe siko bikisinga awa parce que na so na kufite so na kufite na komi serviteur na OK na sa dia avion na aéroport na bina bimanga moko wana nzamba sala miracle na nima sikoyo komi siko wana susu na sala nga pe kanza bango te kandi ezalaka bosa na kutu bango ikamuso ekomi ya bia yo ndo bulebi na pesa nzambe ve moko na sala gote sala te yango befo a fâché na bien nzambe est-ce que oyoki na susu apesaka déjà sanga dia grâce moko siko oyo tina bandi ko bondela nzambe soki na biki po mundu ki penza ba ligote bino monoko tina makolo de namona penza batongo ba luka diamba ba luka drogue ba mona ngote tout ça
na suka nango ba récupérer biloko tout aleki nango po monika biloko nzo kotsa mbongo ba matériel ba pareil ba bilamba tout ça biloko tout ba l'art tout ba kuta na banini ba récupérer ba tambola ba 5h du matin ba tika biso ba barabisoté ba barabisoté après suivi nango nde na monité au mambo nzambe fona luka pena nzambe na okuta na musana nzambe moko pe à l'époque et considère pas uta sika nde na kono kotoyer po vient nga oyo pa na ovanda pa teka masolo wana fracas pour vaza siko na Londres na pesi pe mbote yende muto a héberger ka siko musana nzambe na pasteur Paul a siko en Afrique yende muto na siko eta la vie na nga na kuta ka pasteur wana to so betaka mama nzambe pour l'époque pour ka pesa mama nzambe penza boye muto so lo balwango mingi boye saki mo passe mais ni muto lo baka mama nzambe donc ezaki ko patenga no kanga mana ya komo sepelisa ngai ko sola na pe ne yende muto liboso aibisanga nga ke frère Blaise Fole kana église lukata chambre ko yemba po linga musique trop mais ndikata ngazo boya ti ayi ko convaincre nga dimanche mo na kei komi kuna nde na ko yemba nzembo ya Matu Samuel Zambi Bukava nganza ya ipoze ba nzembo o première fois qu'on a les gosses yo ba souvenir na ngala mutu na yemba dans nostalgie na yemba ngoti na yemba mokili oyo ezali même album za ba nzembo on a olinga mingi après c'est peli na ngala église na moni siko batu esali ke na moni ki batu ngo na mona bango neti zo neti balinga nga te mais ba sepe na nga bo ba yambanga bien ba ko bengisa nga pasa parce que moni batu sepe na yara ba mo sala mouvement na église na ko sala ngoni nga musique nzambe na bien ngote na yo ka ngo pété tout ça bité yaka pasteur na penza nzambe a pas molé place ali parce que a joué un rôle très important né au sala qui appartient wana de temps en temps dans okende et on peut s'en goût ya koyembaka ba chanson individuelle wana wana siko na kuta sikoyo à l'époque na kuta sikoyo frère na ngamoko bo Henri Meya Diboko azasi ko na États-Unis yesuko abetaka mbunda siko ayebaka papa succès ndingo na église siko ba na misité siko mbunda kaka mais siko bazo azoko ipateka wana siko azaka mpagano mais frère ndikeni de on senti onction ya mbunda à l'époque bambuku na mbunda maison ka donc et culte zo pese lengi wana siko nga zo baté un jour nga pe na ko bando yemba et umela kata et oza yesko aki ko hôpital parce que azaki na maladie à côté hôpital siko nga la bando fréquenter église né na ko former ce groupe wana na ki mambango quoi na former groupe wana na pression ga pasteur na sala groupe wana fima rapé na melanga pe baboki na nga tout ça et ça dit que pasteur c'est ça la bongo parce que musicien ça raté azoka ce qu'on a formé on a menzambe pe a utiliser ka piga ye na formé wana koyemba pe el moko ba masaka to kana bango ka pe bango ba idanga pourquoi parce que gêné bango el moko boye na mona na église na yemba bango ba kinda raté mais so na zongi na ba yena bango ba boki na ba shimbo ka yo pona nzela moko soit tikana biso OK dawe ba église kuna plus sakana na biso beto comprendre phénomène na tenini pour ça on a comme na bango fo na bitela mo nzambe parce que bango zo de gêné bango parce que elle va bisanga ndingo na zonga ndako swanga na bi opona nzela na nzela ninga na est na bano vanda siko bisiko na tika te bina tika oyo na tika o wana ba shimbo kwa nina tika ngo na kila mama nzambe décision nga pe na zoka ya ngwana et na super décision cigarette na beta 10 ans na zo melango so na biso ko fumer ba mina nga ba bidori so do fumer on les marat na ko fumer trop même ba grand frère na bazo yebate parce que batama bango mais la ko fumer ba ninga na to ba yebaka ki muto muta cigarette na les gospel na continuer kango bongo na pendant na Moscou c'était comme ça non pas continuer non na Moscou nde na oui na mela pe no pe na Moscou na mela pe wana ba chiche na bango ba chiche et puis les tikala mo kina kota na lo pipi bah oui donc ceux qui nzamba zwaka ngai te na embuscade wana alo pipi peza pembeni parce que vous êtes comme vous avez ma masse parce que dia m'a na melango ndengwana cigarette na melango ndengwana parce que pipi na ko tellement mais na comment dire la tendance na meka mona na butango parce que ozo mela ba kwiti comme muki faut bakisa moi dose donc c'était ça mais na comment quand on a tenza basala ka ke ba a récupérer ngai petit ça dit que na mano qui un peu église à partir wana ndé ko travailler na église wana groupe wana ba na yemba première fois na formé équipe mo bona ba sœur na moko bazako na ba grande sœur mais à l'époque ba on ba royer mangai plus jeune
na vanisi groupe wana ce groupe comme ça la succès na église na l'église na Moscou wana tout ba comme église ka po ba yoka neto yembaka na bali pas comment texte premier texte nanga ya Nzambe bonga moko to ile parce que ko commencer Nzambe tekala ba wana ngina zo ko kate mais ah to ngina mukilo wana sono commencer malobeza kita na comme premier Nzambe nanga siko comme na déchiffrer un peu bien premier fois na Nzambe na répétition bo basero bandimata il me comme Nzambe comme Nzambe nanga baka za Nzambe bato na yemba Nzambe ngo ndako yemba ngo ezalaka esengo etondi na motema nanga ponga nandimeli Yesu nga nandimi kosalela yeo kasi mongu na satana kaka kolandanga abosanike na Golgotha nkolo Yesu asi akufa pona alonga pona nga zoma biloko mwa bongo et bazo ka mélodie na pesi bango plus ba vocal la senti ayo Nzambe nkolo nanga yo se pai na yo na ekotika pasi nanga bikisanga na maboko ba balingi bwale nanga po moko te amekako biloko mwa bongo molimo nanga na maboko donc c'était ça Nzembo pesa legina biso surtout kabuli so ba vona ba sero na pesa mo ba voir mais c'est un scandale bazo comprendre Nzembo c'est du succès tire no comment Nzembo malembe voilà quoi après évolution et comment moment moko toki na chargé d'affaires na biso kuna ser na biso ser Sophie Mouikam ufa ayo détecteur bulletin la son za élément ne ayo benga ngai jo muso ayi ngata mena pour ça au travailler na au travail dans l'église mais na lingi quand même au comment stable parce que bambo quand même stabilité za la raté kaka ndenge Nzambe toucha motema na en tout cas ser wana sunganga mingi imta récupérer nga sikoyo apesanga esika pesanga ba possibilité nyonso oyo pona za la laisse na musique ba instrument ngamu na komi na kozaki dirigeant na komi pesa na place pesa na église na moderaka na salaka tout na kota ki pesa dona o ba séparation totale na mokili na komi pesa ko vivre na comme kaka église et au sala qui à partir wana ndé na ko développer ko koma banzembo et puis yepé mutalibosa a futelanga studio na sali premier studio nga na sala ka muta a futanga ngo zaki pasteur papa ngani mutu papa vient nga on a bêté la noa parce que nga na côté de l'église yepé bangotu bayaki bendi ba bendi ba pense ko ba bien a ba juste parce que ba voix likolo na lo ba vie beaucoup na ba tout ça orchestre bon na kuboka na surtout zo yemba banzembo na kutu na frère na mwazana azana na nino na Suède na sia Hollande pe aller matondo frère wana a ma quoi de baba na mukile parce que là il a obende déjà na bachana na mukile na côté de Mozambique aya donc bango biso bango tout balandanga na ba guitariste bango tout baya ba kota na idéologie ba en fait groupe nanga na obeta mukile wana ba obeta balandanga na même on a Bonzambe OK yesiko vient na sikoyo yé mutali bossa kota nga studio na Moscou parce que eto sala banzembo ko mebele puis banzembo so bozo beta orchestre zo beta pino sentir ngo habiter fo na kota studio na futa ba studio li bosso mais ebimaka te ebimaka te pourquoi parce que phénomène mo kota l'église bokabone ko ka l'église de ba problème l'église de Kabani l'église de Panzani eto pa to Kabani bango siko ba ke na passer wana o wana abongo memanga na Bonzambe ba ke côté mo ngasko na tikali na ser wana parce que ser wana yebita banda église mais passer na ko travailler na église bon ba yoka na kapinza te ba Kabani ngala kisko tikali na ser wana ndeko Kabana grand frère na ngala yangwana moi peto misasu banze mo nezala kité et au sape ya kene Londres ngala tikali na Moscou na évoluer évolution na ngai malé betina okoma na officier on appelle kotinga siko studio donc ça la premier album na ngai ezalaka je crois mon numéro na auto bandela reprise na auto sanga mikolo ezo bimaka la terre OK na auto bandela parce que ba senga ngo pa ndeko mona États-Unis ya linga ka nzembo na bimisa ngombo za ba texte na ngo za mwa mukie a série wana mais comme ça édifiant linga ki penza nzembo ne bima ils m'ont pas sali ba finançango na bimisa ngo donc je crois qu'à la télé on ça na ça la scène de clip donc à la mingité de quoi to lobelango ah ouais voilà to ya alors mettez bete sikoyo rencontre na yo na Emekano atoye sikoyo na amour de ma vie Yesu na lingi kokokana na yo
lokolo kokaka melongi yo na bayekoli yango juda ateka yo abrasaka yo po yo ozalaka konfondi kati ya bayekoli bayimitaka yo mobimba ndenge nalingi tokokana ngai na yo Jésus ma vie de ma vie. Voilà. Voilà. Nabenga na place voilà. Yo aussi boye mettre pour place pour le sala voilà. Nabenga kayo mbunda ya feti. Piano saxo instrument esepelisa ka motema. Bonne année ma feta kambala moko na mbula. Kasi banda yo kota na vina nga Yesu. Yo koma bonne année na nga ya tous les jours. Ata problème. Yo pesa kanga esengo. Voilà. Oh, yangana. Merci. Et même quand on a fait ce mot de mêlée. Voilà. Rencontre Nabino et Zaki Ndengeni. Bon, rencontre un frère aimé et Zalaki. Bon, d'accord, le bac qui est à circonstance parce que nous avons mettre la temps en circonstance. Il m'a créé à la circonstance. Et ça dit que Ayuka Kande Nzembo Moko Boé, Yanga, il pas assez dans Moko Boé, c'est le travail de Jessica dans la Suisse. Ayuka Nzembo n'a pas naïe comme. La première partie, je crois, dans le concert de la Suisse, et tant que Mouta est Nzembo, avec Nzembo est à un niveau qui est à l'école, il y a comment Nzembo, il y a comment Nzembo, il y a comment faire un Paris, frère Blaise, tout ça. Mais il y a aussi coordonné à Benginga, à Benginga, il y a une surprise, il y a une frère Benginga hôtel, parce que Nzembo, tout ça. Na CPL vraiment ceux qui ont moi écrit un album dans Oezoya. C'était comme ça. J'ai étonné déjà parce que Zagi était que Zagi la relation naie contact naie tout ça et l'autre côté. On t'a saigné et puis dans niveau frère aimé déjà a connu dans Mboka Nabiso, ça icône côté musique ensemble. Donc ça n'a déjà plaisir. Des bon plaisir que tu n'as pas étonné dans nous, après la monnaie tu as blagué naie. À qui naie cela peut sauter après quelques mois ayo benganga isusu nena mona mosiko sérieux kutani penza bon tête à tête na château d'eau to vanine to sololi de sanga qui était en tout cas franchement on a apprécié ma casse nezo comme Nzembo na landela biloko na yo tout ça mais en tout cas franchement na pour ça que au sala moi eloko mo chama critique na le bagi bosso mais à partir de la sélection comme ça rota la biloko na moi muké a tout Nzembo o amour de ma vie pour les enregistrer dès na ABC qui était ayo ki Nzembo abi Nzembo wana kaka nanu yakana après na bon après il y avait d'autres chansons mais o a ciblé qui na le zeki yango habite au travail yango studio ni na ke to kene pe na studio na idée na nga ki Nzembo wana ko yemba ngo yemoko. Bon, pourquoi Marine a besoin, il y a écriture dans la c'est bien écriture bon bon peut-être aux araka ça dans Nzembo na et bien ngai na se débarrasser na tout ça point bas dans l'accès des studios après à ma grande surprise na moni a singa sous hôtel papa Nzembo photo mba ambition kamo parce que nayebi ki aza mutu mo ayeba ni aza pe na ba connaissance ba talent parce que la mission ngai penza ko yemba c'était pas vraiment le konanga vous avez ce qu'on ça la grâce pour pendant tout toucher qu'on penza mingité mais la bossa expliquant mais tata na évolution ne ça dit que na comment penza ko yemba na église bana na Moscou nga mo yé étonné na ko koma do maman la leader na chant donc première fois na on a na yemba na micro penza bon na micro na kin mais on a qui pas monter café j'ai zéro à bout mais là ça il m'a fait micro on a senti c'est quand à Moscou ce qu'on a comment qui pendant na niveau quoi ce qu'on a bêta qui est basé partout donc c'était ça des habits qui au to mananga la bi bon mon opportunité to mbina épée et to mpe Nzembo ye mon père a eu Nzembo déjà azo ibsanga ki papa Nzembo oyo et au sala makambo nango Nzembo kitoko tout ça abisanga biyo penza ozan doki na composition parce que makambo zo bimbisa na Nzembo oyo eza makasi mais ngai je ne voyais pas ça parce que moni déjà ndenge zala na koma déjà Nzembo moi trop ba to pe ba sepela nango ba yoka ngo ba loba pe ka ndenge wana après eleki nango peut-être azo ba ndika ndeka ba wala ba loba ndeka ba loba voilà quoi tu ça là que c'est Nzembo elle a présenté l'album nae réalisation na studio ambiance studio ezala qui déjà a programmé Nzembo na ya saki musique ezaki junior cadre na PCP Mbote grand ingénieur de son na pambola yo
et banzembo nanga presque tout on a ça déjà avant ça on pas naïe un akebo et est-ce que frère même singatin ninga boy photo que dans studio pas junior to comme kuna premier jour ana mun mutakoti na cabine akanga dia nzembo nyoso mubimba ayi nzembo roto nzembo na tine soki jour mongo na tine okadi nzembo wabisinga papa oza musala ngati ayembi nzembo na yoki kilo nzembo opi nzembo yembo yemba dia nzembo lati couleur oki kilo na afra na mongo Diego na PCP moto za ile pembe na yembo singa papa ebi nzembo na yemba ngodo kwa yoka ayise papa ki nzembo papa bo yemba tela ndinga apesi nzembo valeur nzembo ebisi valeur et au sala qui na bien sur on pe après to bani ko sala ngo biso na ye bon acheba nzembo za dia travailler mais acheba arrangement na ye achepe touche na ye bon ba maloba biloko moi mukie ko bongisa moi mukie ba texte quoi côté ça be faut le bango bo et tout ça voilà quoi si pe ambiance c'était ça quoi sur côté ba yoka kanenge sala biso no mukie pardon Bayoka ndenge nini baye bazo vivre sayo bayoka ndenge nini baye batambolaka sayo bayoka ndenge nini baye balinganaka sayo bayoka ndenge nini baye babalanaka sayo est-ce que sengwa boye bango pe bayokaka jamais biloko wana misika eloko wana ministre na ba pala bato ya danger diga pendant on peut même tirer na ba TikTok ça va félicitations ouais en tout cas franchement retour et ma casse parce que elle batient on a ba elle bimika ka déjà parce que nzembo ça promotion to ça là on pensate mais nazo ka pensa que ba vidéo comme ya et là quand il y a surpris ngwana na muno mona ba vidéo c'est mon vidéo mon qui atindi et sans que senga bango parce que monsieur na kali mozo benga ote ça la vidéo siko ba vidéo ya ko senga te ozo mona mutu musula Lubumbashi atindi vidéo mutu muso mona na Canada atindi vidéo nazo mona ba vidéo siko ezaki liboso konga ba ibanga na penza te zo lekanzela frère mona frère me atindi linga et puis batu muso bazo tinda ba vidéo ba chantre penza oyo ya ba kombo bazo tindi lo parce que ba vidéo na bi do makambo penza des autres qui ne dépensent bien. Ti lilo, les autres qui ne kaka ti lilo pe vidéo ça les makaka, ba fête mariage, ba ni tout ça mo betama et que lilo penza parmi ba nzema nzambe o ba marié bazo bimela. Na nibi ki nzema limité nzema nozanga. Mais sikoyo est-ce que vous serez bien? Vous allez bien, vous mingi bandaka ba hoteto des akala donc mundele. Papa aimé aza mutu moko aza bien. Franchement bon, on a dit que à l'équipe, il chante tout, mais à côté, il chante belé. Moni mutu balbara koje na musikate. Pour ça, on a permis nae. Franchement, tu vois bien, tu sola bien, donc et puis tu lelo, tu benganaka, donc elle a aussi qu'à voyager na kin dernier voyage ni ko yazo na aéroport ka pamba déjà. Asa benga déjà. Ana dia na Paris. Na car siko nozonga na auto komaka siko na. Tunaiba ka na kin abenga mala moko et puis en fait toko l'exaté une semaine sans que tous en a bonne nouvelle. Ba projet ce que vous avez le projet d'avenir lelo nzembo bino sali na frère Mekano vraiment eu succès makasi. Alors projet na yo moko ce que vous avez bon parce qu'apparemment yo beta na groupe ya Mekano te na beta alors siko projet na yo carrière dans projet nos amis. Bon projet nanga tout d'abord so déjà muta côté na YouTube a comme na quelques banzembo nanga comme d'hab eza moni na news tout eza na moko nzambe asimba et ça esima mitema bato peut-être ba développer lelo ceux qui na côté na liki na émission au pour na nzembo wana nzembo bimi bato nazo kindi bazo manga siko o alingi peza ko ba projet nanga pour l'instant naza na linga ki na tika espace na nzembo nzembo comme na moi place nango parce que liboso ngana sandi na lancer déjà frère merci Aibsen ngai frère Blaise nzembo na ba découvrir en côté au casser peut-être ambiance nango casser le mo boye on sait jamais nzembo zo ki nango bien tika ngo ezwa moi et là quoi bon là naza déjà na ne auto banzembo o na auto biso ki eza na auto ya titre naza mondimi ozo remixer wana titre naza mondimi mais nga na pesa ngo yoka son
Oh, Yokason. Yokason. Yokason, parce que Nazoloba plus, en fait, nous avons une histoire qui est à mon dimi. Nous avons expliqué ce que nous avons parti pour comprendre. Notre Dieu est grand, il a le monde entier dans sa main. Mansoto zali kosalaye azali komona. Yango biso pe bandimi. Tosalaka na ngele. Kontra na mungu na biso tokata libela. Akomema kanzela mokuse na bisengo ya mokili. Oya tango moke ekoli mwaka noki. Afongoleli yo porte monene pokota. Zoka na kati kuna kolela pe mawa libela. Le bleu moi bon en fait. Yokason. Donc son là, ils ont la musique qui était. Voilà. Son y a liloba. Liloba nzambe voilà. Donc on appelle ça au sens là pourquoi parce que mon il faut toujours cause à l'actualité. Voilà. Mon dimi. Ils a bien, ça sonne trop calme. Comment on dit mon dimi le et le baba appelle ça mingiti. Ils sont dans Yokason. Yokason parce que mon inspiration, ils ont mon dans Zambie. Inspiration o elio pa nzamba pesaka eloko et simba mutema watu pe et tiki mutema makanisa mutu yango benga inspiration. L'inspiration elle est au-delà il y a imagination mutu yango monaka nzambe na biso tellement extraordinaire donc pour comment ba niveau bon nzambe faut olonga la ordinaire to lobe la vie ezalaki ko salema na niveau moko boya ordinaire le so muta taliango azomona makambo ezo kendele elongo na ordinaire si yango na benga inspiration nyoso salaka awa et ça inspiration oza inspiré le faut olandaka pe époque faut en actualité yango zo mona ta Yesu makambo so abimaka nango eza ko troubler ba pharisien donc makambo ngo eza nango pe kana ta parole wana. Mais tellement il y a même on a une actualité actualisant ils ont les que la bango hôte mutifo alia avant lia bango bazo faut sur la maboko ba discipline balié biloko sans sur la maboko scandale mais neni ye muto ye so makamo te apesi bango la réponse e ekotaka o ekota na mundo te mutebe bisaka o ebima donc et trouble bango hôte Nicodèmeake lukaye aibisi que te o ya botami nanu malami balete akomona mokonzi nzambe en fait c'était actualisaki le biso bana nzambe faut tokoma na dimension wana yango moni ngai soki ba texte na ngai ndeti nzembo na yembelo eza texte akala ozomona eza mais leo nakoma so nzembo boye te donc pona nga so nakoma nzembo boye naomona neti siko yo soki moto a besoin par exemple ya nzembo soit contacter européen ça nzembo quand même. Bien sûr. Na bibliothèque ils ont surtout il y a modèle l'amour de ma vie parce que déjà amour de ma vie na sala ngo na Suisse na sala des clip nango na de voir ça les clip Bélange ça des nzembo na ezaki na ba titre nzembo ezaki na folie d'amour ngana beli folie ya bolingo na yo ngana beli folie ya bolingo na yo Emmanuel na langwe folie ya bolingo na yo ngana lati kitoko poto bimana yo elamba na lati sebo santu na yo tenu exigé pona sepelisa yo mobali nanga opesa kanga bisengo ngana lala wa vocal ngana lala kateo soki na moni yo te ngana lia kateo soki na sololi nanu na yo te butu yango kaka bakoshe mare yonde valume kisi apongi na ngai siko emeka na ngai nzembo te yonde kusa pesa zomo ngana beli liboma ya kolanda kayo matete masina makoloko yo kasango na yo esalaka bien basusu bazwaka bisengo na biere ngai se na yo yonde marke ya vinyo yo elangwisaka nga zomo yonde whisky na ngai nzaka si eki mo manemo ba mu de ma vie voilà parce que ça ba tendance mon comment ba période moko après ba sauta banzima bon na rebelle mais si vous soki par exemple le lo babi que non oya ko ba benso quelque part bon ça on a aimé quand on aimé quand on a dit est-ce que vous avez pas difficulté to mu de ma vie non jamais difficulté na moi jamais na difficulté na moi amour de ma vie
beta soko to yiki na yemba ngo musuku na habite papa eme za makasi obosa na ngoto ke azaki wana net siko na uti répétition na ko beta na Suisse c'est semaine prochaine to répétango parce que zanze mon na beta ngo déjà na beta ngo na église bato bele ba ibaka ngo déjà yango zo mona même temps papa eme to salinze mwana ezaki so ayokisi mutu mututu azobise oh menze mon ngo n'est pas frère Blaise ozomona je me suis dit mais yo ibani na Paris parce que na l'église na Paris donc na Paris l'église en fait na trop né na carte d'église milieu d'église ouais donc côté d'église ba passer presque belé bazota langa ba ebinga ce que soki mutu par exemple a besoin de contacter yo il faut contacter ndeni le numéro nanga ya benginga 06 51 24 91 87 oyambaka po bino so succès ye ngana yambaka bino so ki succès ye tenga na yambaka tena yambaka nzama salanga ngolu franchement bon mutu amikumisaka te mais qui se lega trop te na za penza te mutu moko ya ba problème ni tout ça na evitaka biso te mais ngana omela mboko ti biso kata mwa sango moko boye zoma donc côté là franchement bandez son numéro frère Blaise s'il te plaît 06 51 24 91 87. Ozali banda 0033. Voilà. Alors pour toi si ça n'a biso avant l'article au pesa moi batubambote ndenge zala kaka na olinga nzemo bosalongo eza combien de minutes à peu près? L'amour de ma vie. Eza ba 5 minutes. Yesu na lingi kokokana na yo. Lokolo kokana kabilongi yo na bayekoli. Yango juda vateka yo amonaka yo. Poyo zalaka konfondi kati ya bayekoli bayimitaka yo mobimba ndenge nalingi kokokana ngai na yo Jésus la vue de ma vie babengaka yo mbunda ya feti piano sasese etepelisaka motema bonane bafetaka mbala moko na mvula kasi wana okota na vi na ngai Yesu Yokoma bonane na ngai tous les jours ata problème yo pesaka ngai esengo oyanga na yo libala ekosila te okabwana te na langwe oyanga na yo anyose ekosila te yaya soki aliobese bompaka nga na yo seliwa. Tu es l'amour de ma vie. Bolingo na yo leki makasi ekoti na makila epesi kwita libela bato bazo comprendre te likambo likwelinga zoka moto alamwe bayokana kase na moto ya kwiti naza na kwiti ya bolingo na yo moto akokomprendre se oyaza na yo tu es l'amour de ma vie. La langue yo na benga kayo mbunda ya feti piano sese fima esepelisaka motema bonane bafetaka mbala moko na mvula kasi banda yokota na vi na ngai Yesu yokoma bonane na ngai tous les jours ata problème pesaka ngai esengo bayokaka ndenge nini baza vivre wala mutamane bosaki yo to frère yo to bana ba non kasi non bayokaka ndenge nini baza vivre sayo bayokaka ndenge nini babalanaka sayo bayokaka ndenge nini balinganaka sayo bayokaka ndenge nini bavoyageaka sayo est-ce que sengo boye bango pe bayokaka jamais est-ce que kimia boye bango bayokaka jamais sécurité ya boye bango pe bamonaka jamais protection ya boye bango pe bamonaka jamais c'est quoi aimer ce que tu as aimer ça bayokaka ndenge nini bavoyageaka bayokaka ndenge nini emeka ni topesi mbote belé nazana boye bango pe bayokaka ata babeteli bango maboko na butu pe balalaka bazuwa mikanda na protestabilité ezalaka bakota mabala intérêt bonheur pe bazuwa jamais bana na yo nzambe non en tout cas beta maboko place ozali mutoto yambi oyo aza moko ya bato lelo na kata bandako na bino
na kati ba télévision ba internet na bino aza ko sepelisa voilà numéro ya frère Blaise Binda yango wana benga ye aza moko ya bato bazokoma yoka nzembo wana ngala parler na ngai chaque jour sur na koti na ka nzembo wana ezobeta chaque jour na parler na nga zo nende ko nga siko alianga ndo même esprit pesa de mbote aussi sans biso. OK bon mbote na ngai eza déjà na bato bazotala o basepeli ko landa bandeti suka nazaka pena makasi te na opesa to mbote nazaka tellement belé que epesa nga vertige mais oya liboso na pesi mbote na mama bana na pesi mbote na ba grand frère na ngai nyonso Jean Olisiku grand frère na ngai Jimé na pesi mbote na basali na nzambe nyonso bozo belé tellement mwana tanga bakombo na bino nyonso ezate nzamba pambola bino mokolo toza pena temps belé na kotanga moko ba nyonso basutenaka ngai naza na petite sœur na ngai Tatiana Mugani naza na ba frère na ngai ba Diego naza na bandeko na ngai oyo basutenaka ngai na mosala nzambe Sœur Marie Kapinga et puis maman na biso Clara Muzadi papa na ngai Richard premier bino tout bana fait pas konza malamu na mokili nyonso bozali et na pesi no mbote bino bozalaka na ngai bosutenaka ngai par-ci par-là frère na ngai Félix et bandeko nyonso na mwasi na libota nzamba pambola bino boza mingi na Suisse naza na pasteur Chaba naza na sœur na nga Jessica sœur na nga Séraphine sœur na nga Nenette sœur na nga Jetou bino tout boza na Suisse nzamba pambola bino Patience mwasi ya ndeko na ngai Alphonse na bosani pete moko akonseaka mingi aza na Belgique kombo na ye Eric Talou bandeko na ngai basere na ngai loka ba Clarisse Kifumu boza mwa ebele papa edi nzamba pambola bino nyonso bokozwa occasion kotala émission oyo opambolama voilà donc na nga BG Bilao ola pambola yo na mama Adèle soki oza na besoin ya oyoka nzembo oyo vraiment live comme on l'a pas cité contacte ka numéro wana moto abetaki yango yelo azala na biso awa benga ye ozwa nostalgie pena ya fara benga ye omona akoya wana akobetela nzembo kitoko tokoya wana soki ngoka mungu na nene na tia wana koya wana tokoya wana na découvrir bokende bokota botala biloko basali na papa na biso Jeff Fonge voilà baklipe eza wana boconsommer wana bamariage botya na bino yango botya eza malamu mingi ngai na sepeli etanki artiste etanki mwana na nzambe amen na sepeli donc nabiki bokosepela nango mpe merci beaucoup en tout cas merci de nous avoir suivi bandeko bolandi biso topesi bino merci matondo mingi na yo disposaki temps ya kolanda biso nayebiki nzambe akopambola yo parce que nzembo wana ezopambola bato ebele na bapale okoki koyokaka nzembo wana c'est-à-dire nzembo moso ozoka mo esengo déjà bayokaka ndenge nini baye batambolaka donc yo ozobima otambola obengi nzambe te siko oyoka ndenge nini ocomprendre taka contenu ya nzembo wana mbala nsima tokodécortique yango mpe mbala nsima bina tokende yango mpena malembe allez bisa botika malamu tolobela vie merci bye bye pambola bino merci mon frère Papi Gen oyibike masumu ekoma ebele na mokili oyo ah mon frère Jeff Fonge tokoma kovivre Sodome et Gomorre Sodome et Gomorre songeli susu Sodome Gomorre songeli susu mabe koma malamu nde mabe bato bakoma koboma na lokola banyama Sodome Gomorre songeli susu Sodome Gomorre songeli susu mabe koma malamu nde mabe bato bakoma kosasa na lokola banyama
kobima na mibali bato bakoma kobima na banyama tala ndenge moto abungisi mayele TikTok ekoma terrain ya koswana règlement des comptes ekoma na réseaux sociaux respect na communauté ezalaka lisusu te yango biso todenosaka bato ya boye quelle grâce oh nzambe yesu masiya akoya lokola moyibi akoyeba te soki akuti yo na masumu okotikala erango oyo tika mabelanda yesu soki akuti yo na masumu okotikala erango oyo tika mabelanda yesu Dans Ésaïe 55, verset 6, la parole de Dieu déclare: cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, qui dit Bamabe Nekonangai. Sodome Gomorrhe zongili susu, Sodome Gomorrhe zongili susu, mabe koma malamu, malamu nde mabe, bato bakoma kofinga na lokola banyama